Bandeko ba bolingo, soki bomoni lelo totelemi awa, coach Aubin Makusa, Jene Jene, général de FAO, eza mpona cause moko, toujours musique. Alors musique ya lelo eza musique ya likolo makasi, nayembi yembi me musique ya likolo makasi. Alors toza na nzembo ya Compaoré et puis toza na nzembo ya Anise Walada. Alors lelo eya banzoko mibale bakutani, fale tokutana kaka na bakongo e tokutani awa na poto, tokosenga mpena bato bafungola matoi bayoka eloko nini tosali. Donc tosali mpena eloko ya bapro. Donc coach na bamusicien na ye mixe sikoyo na jene jene, boluka esika bokokimela. Mo bolandi mon général ndenge sa confirme, donc ntina koloba so eza te, tokotaka wenze moko kasi kati ya kitunga nde ekeseni. Bozalaka attentif, bolanda le Compaoré na Anise Walada, bukala na pi, bukala na pi, bukala na pi. Edino edino image nandima koka na songisongi mpo nayebi kaka lelo na pokala komona yango deja. Tozosala eloko choc bantu bakolo bilenge bana mokili mobimba. Choc bantu général yo aconfirme masolo. Coach. Donc yeyo coach, coach toi so bino bozwa bino caoutchouc bozwa, mais toza na coach. Voilà. Yango bafere nde yango la coach nde ye nde makambo. Jene Jene. Soso ekolela ebaki ntongo etali, moto nyonso akolamuka na boye. Sekele ya motema bayebisa moto olingi Anise Walada Joao osalaka ngele ngele. Bobika mwanya ancêtre yaka yaka jiwa lota yaya kotala likambo lizwinga lelo ole nakolela lela lela agama wani yo. Hélène Sanga de Bruxelles, 500 gigas. Yoka Jene Jene. Nasalisa yo e Anise Joao, yokasaka esika tobalaka na yo e bolingo ekwe na point finale, foto natya moto ya mbeto Joao. Natalaka mpo nazwa pongi yango nde konfirme basusi na nga. Nasalaka nyonso mwasi asalaka mobali alingi, toki mosala bosana kolokola simisi na sose otokoma ile ntango toki te na panguso elongi. Nasilisa batendresse bolingo baboni matin, nabondela tout le temps osali fale yo kokota loleso alada ye. Yotongi lombeko keni waka masamba, yotongi lombeko mister siatula siatula, yotongi lombeko chipakata mitoka kenda wa, yotongi lombeko miremamono ekende ashu, yotongi lombeko elino imesanda sango ya koto, yotongi lombeko kino jes tutunde kanale, yotongi lombeko malalu. Osatiri kilo ya bord oyo eza fongole ya miziki ya Congo, donc suka na makambo. Donc bozwaka mwa ndambo wana mpo grand coach non omonaki makambo eyali kua miko milombeko. Bukala na pi, bukala na pi. Bukala na